dans cette émission Femmes et Action, votre émission que vous avez l'habitude de suivre tout ce qui concerne la femme dans l'Église. Eh bien, aujourd'hui, je vous dis, je reçois Maman Fabrice, que vous connaissez bien. Elle est Maman présidente de Maman Don au Centre de Réveil Spirituel Central Kinshasa. Eh bien, notre sujet d'aujourd'hui, nous parlons sur la femme au service des dieux. La femme au service de Dieu, nous voulons savoir comment une femme peut servir Dieu. Pourquoi? Parce qu'on a remarqué un certain temps, on dirait moi si nyonso a comme quoi inspiré kaka a comme pasteur. On dirait que nakati église ezala kana domaine mususu moi si akoki kosala. Basi ebele ba comme quoi inspiré kaka lobi nga pour que na se sentir mieux. Qui n'a pas de la nzambe, il faut qu'on ait comme pasteur. Tozo y bate, pourquoi? Nde ma solo, tozo solo la, ou tozo bita lelo, na mater, Maman Fabrice. Kasi, et lo kon a lingi na signale binoke, na émission na biso, a koza la kaka yemoko tisukate. En cours ya émission, bokolanda intervention, ya Maman Marie-Jeanne Chilemba, azape Maman présidente, ya ba Maman Don, ya centre de réveil Bruxelles, a ko intervenir pe, pour na makambo itali, comment? Une femme a ko servir pe nzambe na ye na kati ya église. Yango nazo profiter siko occasion na pesa Maman Fabrice Mbote. Bonjour Maman Fabrice. Bonjour Maman Do. Oza bien? Oza bien na ngole ya nzambe. Kala oyebike batu ba otunisama mingi ya kolobake ndenge nini maduyo na madère tozo mona bino lisusu te parce que talaka masolo tosunga ba mama ebele. Les acabes à contre-temps, mais c'est pour le tobandi. Le bandeau de l'exata des semaines, tu peux te faire une émission. Oui, parce que c'est le comme on a dit que maman est mêlée, babinga, kamini, balobi, et le comme on a dit que maman est mêlée, mais on a dit maman est mêlée parce qu'on a déjà que dans la caca maman, ceux qui enseignent, mais ils ont passé la place de maman Zalaka. Alors, dans l'enseignement, on a dit que maman est de tout ça, nous avons fait un songa, kaki, maman est mêlée, bazobika. Yango maman, ma soeur, on a dit que maman est mêlée, ils ont été mêlée. Tu as remarqué que basi ebele mikolo yo ba komi koloba binga pona sa lanzambe fona koma pasteur so naza pasteur te na kona na so sa lanzambe te na na yo ka motema na nga ki na so sa lanzambe te to so e bate pour moi c'est lanzambe faut ka za la pasteur. Merci maman do pour moi si a sa lanzambe il faut za la pasteur eza moi participer ezali mindondo makasi pote ko za la pasteur. Ezali eloko oyo moto abotama nango atamika katano me etol wana ki pasteur ezaka tinayo okobunda suka ti okokoma pasteur atana libala nayo okokoma pasteur ezapamba te okokoma pasteur ezali panango bate mama ezali musala munene ezali musala ya komiboya nanu yo moko ki pasteur ndenge bato bazolinga kozala ba pasteur. Il faut na no tala na no na sima. Est-ce que nanda kuna yo obongisi yo na mobali na yo mobongisi parce que moi si to abanda ko servir njali ya liboso abanda na no nanda ko na yo. OK, il faut na no lamba olambi na no olambi ki pasteur ango ki pasteur eza lokola lipa na ngubate ki pasteur eza musala makasi ki pasteur na ndenge to bandi na jeunesse ki pasteur eza ki ya ba papa. Oyo batu bakomi komitika boy. Na yebite eso kita musuba moni na kozala pasteur eza na mbongo ebele, zoka nde eza bongo te. Misale ebele eza na kati na etonga, na kati na eglise. Oyo zoko kakaka ozali mutambusi. Eza kaka ndenge moko. Me kozala pasteur eza bien na bato oyo nyoso me. Et personne ne pense à mutuyosote. Eza appel de Dieu. Ceux qui kandenge uti kolobake, mutobota maka déjà pasteur. Et toi loin eza déjà tango azobotama. Na kokola na nzamba ebindenge azo diriger te akoya kokoma pasteur. Eza te kezali ka momoko komi ko forcer parce que il faut kana koma pasteur pour que na sepe ke na osalela nzambi. Mamadou eza kozala mwasi pasteur et que senda kozala mama pasteur hein. Kozala mwasi pasteur eza eloko mususu po zo kamba na kati na eglise me yo pe bazo kamba yo na ndako omoni place wana ozo kamba na eglise me yo pe na ndako bazo kamba yo epa ya papa mukolo ndako epa mobali na yo
si quoi on a zoé bête place wana ozo kamba na église na ba papa na mobali na yo na mobali na yo ou bien denga boyokani ou bien eza eloko yoko ko tango na tango koti na libala oké na esika moko boyo bozo sambela lingomba wane panzani olobinga ifona koma pasteur wane eza vimu kuse ki pasteur bazwa kango bongote ki pasteur malamu nzambe yo moko aponi yo obundi tozoyoka ba témoignage ebele ya ba papa pasteur oui po koma pasteur bisika nina leka mais yoko la mwaka boye tongo na pokwa omoni place ozako sambela lingomba wane panzani tango mususu ezaki mbongo alo aye ezalaki te yope o vande olobite na koma pasteur za bongo te ata ozana mbongo ebele olobise ki mbongo na zana ngona ko vande sabato pe bako yoko somba na obato mais Zambe asepelaka na biloko wana. Oui, fo Nzamba za. Oko soma, oko kiko soma na yo ba. Mais soki Nzamba za te eloko moko te osale parce qu'il fallait Nzamba accompagner na service wana. Alors ndenge uti kolobake moi si fo abanda na ndako na ye. Est-ce que okiko expliquer mu ki ndenge nini moi si akokiko banda na ndako na ye avant bi malibanda parce que ba domaine na kosala Nzambe pe za ebele. Abazo banda ndako na ndenge nini puki bi malibanda. Moi si akokiko banda na ndako mama malu. Nanu na bano ya boti a edike bana azo salisa papa omoni biso tango na ndenga tango tozalaki kobota okobota bana toyebakate eloko mususu eza ya mabe par rapport ya kobota bana musana biseza kata uzote kame uzobota na yokaka me ifo yebete bana na ngai oyo na boti bakokola ndenge nini bazolala wapi na tongo na lamuki avana kenda ta musala nanga ifo na bongisa nanu ndako nanga na bongisi nanu esika papa ndako na chambre nanga esika papa zolala na bongisi bilama na ye me bisa tango wana toza ko sokola bilama na butu na 5h so ba niko tanda bilama po yebite 7h30 na okende nanga poteka omoni bisika wana soko bandi obongisi nanu ndako na yo bien ndio yoko bimeli bandati atandenga to bimili banda boy il faut na no bongisa ndako na yo bien obongisi bana na yo bien otiki bana na classe bana batikali na classe ofuti minerval papa kutoroye bate minerval bana mama na bango sa futaki sikoyo nde oke musala na yo tango kenda musala na yo kozala kimya melero wana pe musala to za okende pe 15h30 chiffre bete 17h et mat ekita deja ozana ndako bakangizana nde biso toza ko sala bongo mais na moment yo tozo mona makambo ezali lelo lokola bazolo ba passe pe bandi mutokoteka T20 okoteka T20 okoma na ndako lerni okuta bana balali bana koyeba balieni omoni biloko wana ezo pesa mwa passe makasi na ba generation toza na ngolilo bazoe bete bana yo nde lobi na lobi bana bakokola ba banda ko kanisa yo eloko mama na bisa za ko sala bo eloko mama na bisa za ko sala bo metango yo zotika bana kaka ndenge wana oye 20h ti obongisa osokola mai 20h ko kitiko ye bisanga okola maler nini biloko nini balandi biloko nini papa ali est ce que otali biloko ngweza atali ya mwa muke tano bakaka batu so bakolo be biloko kaka ba soso na te ata matembelo ba cheni nini nakati yope pongi ezuye pona 21h wana 30 22h deja oza mutako lobi na tongo na mutu lisusu omuni o baby senda ndako e baby ndako e baby ndako e baby ata papa zolo ba mena kati na ye eloko eza eza ezo eloko ezali me atali alobi soki na ningina na bobo po tangu yo zo ya ba air wana oso omati wamati atali kola papa mwa yelo ba ezate ezati lokola zo sala te loko la zana mbongo te moyo lo ba ezase avandika kazota la yo me ba mama il faut to tala eloko nini tozo sala toko kende wapi po biloko nyo sala zo sala zo lek sabana oui tambu bana ba kokole sika bango ba kokenda eko sala problem o ya yo sali bongo siko bana ba kokende ba kokole ezala ya basi ezala mibali eloko nini ba po eloko nyo esala makeza ka ni foot awana se oui ce qui t'a fait. Eh bien, merci beaucoup. On a zolé ce qu'on a éclaircir. Moi, Malouba, il y a un maman, Fabrice Ndenga, tu peux expliquer en gros. A expliquer en gros bien le biboye. Il faut bananda qu'on a eu.
pour que alinga lobabo c'est des premières missions au nzamba pesio en tant que femme ezo bandande na ndako na yo bongisa na no ndako na yo avant ya kobanda kozala na lika est-ce que na koma pasteur bandana na ndako ndela première mission on nzamba pesio na libala o bongisi ndako na yo o maîtriser ndako na yo o yebini na kobongisa nyonso na ndako na ezala kota bani ezala kota papa o yebi et pas pour formuler les au bien azo kamba église là azo kamba église nanda ko bazo kamba yo azo ye batesque tango azo kamba église wana azo kamba pe mobile na kati église yango wana il faut ba moi si la première mission nanuza ndako na ye déjà ça service à nzambe parce que ça mission nzamba pesa oza au service de Dieu oso sale la ye o bandi déjà nanda ko na yo nde nzambe moko ye bindengi ni na ko bimisa yo libanda pour amoni que te ya sur le premier mission na ko kisi yango siko na yebinde na umse libanda pour que a continue na musala nanga. Alors madère, je ne sais pas à part cause la pasteur ndenge ko servir nzambe eza dans domaine mususu te oyo muto ko ki ko sale la nzambe na kati église mama mado domaine na église misale ezebele ko salate misale ebele na kati ya église ya ba mama ezali misale ezebele na kati ya ba mama misale ezebele na kati ya kubongisa bakiti na église nyoso na ezami sala nzambe kaka kontaka misale ebele neti tozaleka we papa walesa ba mususu bazana ba wese kuna bazosokola bazosokola wese peler mususu to kongola ka mbongo ya kopesa bango baso ba ba savon nyoso na ezaka musala na kati na église musala ya kitoko na église ezaka koza la pasteur te pasteur ebonga pona ba papa muni pasteur ebonga pona papa ba mama soki baza ba pasteur mutoko zara na ye pasteur mutoko zara na ye pasteur tang mususu mobali na ye alekisi ye to pesa ta exemple lokola mama ye mi kutinyo omonite ye abonga ki na musala ngo po mobali na ye bakanga ki ye atikali na musala ya ki pasteur atikali na ngoti eke na ngo wane za lokola ndakisa abi musala ekufate musala ekufate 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 yango na continue mais et personnel mutu yo sote wane za don c'est ça wane za ki don aye et personnel mutu yo sote po ne lote komi ko tana ndenga to zotana na ba television boy oh et pasteur Marie Thérèse pasteur ye et za la ka bien te na makamu na nzambe photo ke ne malembe oui makamu na nzambe photo ke ne malembe to za la presse te oui parce que komi abatu mususu atali obakisi ko kikokota ki protocole binga na kota ki protocole ti wana za ko sala nzambe te okoki ko sala ta kota nettoyage nga na kota nettoyage na ko sala te eza ko sala nzambe te kote boy ko emba nga eza ko sala nzambe te nga penza il faut ba mona nga liboso na simi boy na zo prêcher ba tu na zo prêcher wana nde ko sala nzambe wana za ba pasteur ki protocole ko popoko ko sokola na ni église wana na ko ki na ko sala ngoti te mama duana eza eza ko tolobane ko zanga ko yeba musala nyoso yezana yetonga ya nzambe eza kaka na lifuti nango eza la ya kubongisa kiti eza la ya kokombola eza la ya ko nettoyer na douche na wc eza ka musala na nzambe baluka ka ki pasteur te ki pasteur po mutoko ma pasteur ezo zwa ta ezo zwa mikole bele pe il faut tant omoni ko benga na ya Joseph oui tala makamu Joseph alzo makamu ebele kutana na ebele tala siko yoko la makabo na tongo omonika ka eglise bozale ko sambela eglise panzani mbongo la yeza la kite pasteur futi mbongo te mona nete yo longwe la eglise wana bo panzani olobi ona che tonga na komi pe pasteur ya solo penza mama te wana te tokendela makamu nzambe malembe po biloko nyonso aneza biloko abukile oui okenda kana misala nayo oui ya solo nazo pesa pe nazo profiter na féliciter na no ba mama na biso mibale o ya centre de réveil spirituel Paris o ba ki ko koti bas banda ko témoigner dimanche balobi biso tozo balobi tozo ba servante de Dieu alors tozo servir nzambe na biso ndenge nini abi biso tozo wana tozo na équipe événementielle tozo na juste kaka pona si ya que organisation moko ya événement na kati église eza tozo na pour que to organiser to bongisa makambo nyoso etamo na malamo ekende bien c'est de pour kaka pona organisation nde sika biso tozo servir nzambe vraiment na féliciter bango mingi c'est de ba comprendre que baza ba servante de Dieu mais côté wana
Ils ont été comme ça, la pasteur. Alors, tout ça, histoire, moi, comme maman, tout ça, la Bible. On a la Bible, na kanisi na message biblique, moko na acte 9, 36 à 49. Ils ont histoire, il y a Tabitha. Dorcas. Dorcas Tabitha. Acte 9, 36 à 43. Tabitha Zalaki, maman pasteur, tu Tabitha Zalaki, une femme là, dans cette église, azo sunga bato peut-être, elo kwa kolia, elo kwa kolata, elo kse di azo sunga bato na façon na ye, c'est-à-dire qui façon na ye, ya kosa le lanzami. Et bato ba ye pa ki ke, c'est une servante de Dieu. Mais abana kote a bato te ki a telemi yo maman pasteur, mais zaki na ndenge wana kolobanga penza, na zo sunga bato na boye, elo kwa kolia. Et le kwakolata, les amours, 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 justement. Amours, les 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 amours, Mbalamoko, mbalamoko. Et ça, bon côté. Qui passait les âmes salam nene. Qui passait les âmes salaya mouto vendi 5 jours, 5 jours. 10 jours, 10 jours. Y'a coquilla. N'a télé ma calibosso, tu n'as pas de télé ma kawana. N'a donc tout cas. Kovanda wana. Donc, tu le bakak batouté. Kokoti sakaka batouna katana etonga. Kofan sabango. Kofan sabango. Kofé sabango lo banzan. Pe bandimi. Pe bandimi, babet pe mabo. Ezali kambo ya mama. Ezali kambo a petete. Ki passe les amakas. Ezamakas, to tika makambia. Denge na landaki, moutumoko na television. Mama kaka pasteur, mama ce qui passe, ce qui nan, ce qui diakone, ce qui nan a yébite. Alebi. Je ne sais pas si je suis un pasteur. Eh bien oui, tellement que tu simbi moi na masolo ya Tabitha ndena ipsa kibinoke en cours ya émission bokolande d'intervention ya maman Marie Jeanne Chilemba aza maman présidente ya ba maman don ya centre de vie spirituelle Bruxelles to la na na intervention na ye to ya ozonga la suka. Shalom, shalom bana nzambe. To pesi nzambe na biso merci pona moment o ya pesi biso lisusu lelo. Mingi bakomisi na ngonga oyo te biso tomoni yango eza pona makasi na biso te eza ngolo nzambe asali biso. Tozali pe ko remercier papa walesa oyo apesi biso esika ya kolobela kopesa na toli ndenge tozali kosala. Napesi merci na papa walesa na mama Angel pe bato nyonso ya centre de réveil spirituel mobimba. Na pesi pe mbote na mbali nanga, papa mdingai, pe bana, pe ba mama nyonso ya centre de réveil ya Belgique, sans oublier pasteur ya centre de réveil ya Belgique pe. Nazali ko ya liboso na bino, na motuna batuni biso, konserna kosale la nzambe. Motune ezali ke mwasi, akoyiko sale la nzambe na esika nini pe na ndenge nini parce que ces derniers temps na constatation ya batu plupart ya batu balingo sale la nzambe balingi kaka kosala kozala pasteur que ça soit ba mama to ba papa mais ezali a vie ya moto na moto. Mais selon ngai, nazali komona ke, kosale la nzambe, okoki kosale la nzambe, na esika nyonso. Na esika nyonso.
d'abord ko banda na ndaku na yo ezali ndaku na biso mais ezali pe ndaku ezali pe musala ya nzambe parce que musala to sala ka na ndaku musala wana edaka papa edaka bana eko yede pe yo moko nyonso wana ezali pona lokomo ya nzambe na libanda okoki kosalela nzambe esika nyonso ozali okoki kosalela nzambe tozali kotala na bible na mukanda ya acte des apôtres 9:36-43 ezali koyebisa biso lisolo ya mama na biso Tabita. Tabita asalelaki nzambe na oye ayebaki. Azalaki kotongela bato bilamba. Azalaki koyede ba veuve kotongela bango bilamba. Kosalisa bato. Me mukolo Tabita akufaki. Bato baserapelaki na oye asalaki. Yango ezali kolakisa biso ke kosalela nzambe ezali kaka kozala pasteur te ezali kaka kozala diacre te ezali kaka kozala mama pasteur te ezali kaka kozala mama presidente te esika nyonso ozali kosalela nzambe nakoki kopesa exemple moko na esika nga nasalaka place ya ba bato ya mikolo meza na ba misusu bakokaka kolia te mina zwaka tan ya kopesa patience pona nipona yebike bato wana bazana mutu ya na miso nzambe même na service bakomi soki ba moni mutu yo azaka na caprice ko leo yo ka mama marija yo ya ka kopesa yo zana patience pona nini bango ba yebaka te patience wana ezate ke ezali pona nini parce que na yebike zam sale ya nzambe esika nyonso zali foko sale la nzambe même na ndako na yo même na libanda même na nzelo kota moto akoyi okotele misaye otuni ce qui ne va pas okoki ko aide moto tolo ba musala ya mwana nzambe ezali na esika te déterminé ke soit ezala kaka oyo non musala ya mwana nzambe za partout ko banda d'abord na ndako na yo tango na zolo ba pona ndako soki ozali ko se comporter malamu na mobali na yo eko yede ye po avanse na musala ya nzambe eko yede ye po akangama na nzambe soki ozali pe koyede bana kopesa bango toli ya malamu ata na lobi te ke ntango opesi kaka bakoyoka ata bayoki yango lelo te un jour bakose rappele eko yede bango mpe bakende na nzela ya nzambe ça veut dire nyonso ezali ya nzambe ke sa swa na ndako na yo ke sa swa na libanda que ça soit na église et si kanyon sozali mwana ya nzambe fo la ki sa bon nzambe na yo ezala bon nzambe ya mbebote me yuta na motema osale la nzambe na motema na yo to sala neti Tabita Tabita zaki pasteur te me Tabita sale la ki nzambe lelo tozali kotanga ngo na bible lobi bana na biso bakotanga ngo lobi bakoko na biso ça veut dire asalaki musalo etushaki bato etushaki na nzambe yango bakomi yango kati na bible biso pe tosala musala esika nyonso tozali bana nzambe tosalela nzambe moke nazalaki nango yango wana nzambe na biso azwa lokomo na pesi merci na ba mama ya Centre de Réveil ya Congo na ndenge ba pesinga occasion na bo sanité ba mama ya Centre de Réveil ya Belgique pe ba mama ya Centre de Réveil nyonso ya mokili mobimba na pesi bango mbote nzambe na biso abatela moko na moko totiki nyonso na maboko ya nzambe na kombo na Yesu Kristo amen. Eh bien, merci beaucoup pour ce que vous avez dit, Maman Marie-Jeanne, pour expliquer à l'OBIP
makamuni si bandane nanda ko moi si fois bandano nanda ko na ye avant bi malibanda parce que c'est ça la première mission à moi si onza mbapesi tango ko kisa nanda ko na ye nde nzambe moko yebi ndenge na ko bimse libanda ayi pesi pe exemple ya tabita bo comprendre landi ndenge expliquer bambo makambo itali tabita a expliquer ngo bien yango wana nazo ebisa bino ke tozo zonga lisusu epa tozo fesito to pesi pe merci na mama Marie-Jeanne na lobi mama est-ce qu'on a bi nini okoki ko ebisa ba mama oyo bazola ta parce que mama ebeli bazola ndabiso to bazola ndabiso za na mususu pe azokanisa deja zo boule nde bakino balubaka azokanisa lobi na bandila wapi est-ce que na koki ko luka partenaire asomelinga mwa micro na ngai moi boye na banda deja kana batoto fana na bango deja na koma ma parce que na banda deja na parcelle na biso après so to komi ebele to bima to luka mwa place moko kaka ndeni no koki kisa na mamo azoka nisa ndenge wana te mama tu na lobi na zebi sa mamo azoka nisa bongo azoka nisa makanisi wana ya kokangisa groupe ya bande ko bazana ye ezala na lupango ya noko ezala lupango ya tata mwasi bie ya libota atika nanu ala ndanana makambo nzambe malembe malembe nzamba lingaka batu bakendeke malembe malembe presse na vie ezama be presse na vie ata esika wozo sambela kende malembe pusuko kye malembe nde ko buka mbuma koza le presse te ki pasteur ezana ngo bien mais mama ezamu kumba munene okole sabana te okovanda na kimya te okovanda na libala te loba soki okoza la oza mariete mais soko za mariete za pasi hein za pasi pe makasi tala na nu bien landa na makamu na nzambe na kati na eglise na pasteur na yo olanda na nu okobuka mbuma pona kati na eglise bakopesa musala kolandela etamboli na yo kolandele tamboli na yo kolandele pe evangeli na yo kuza la presete na vie kuza la presete po soko za prese okotika biloko na se okimimba kuna okeko totana merci beaucoup nazo mona ke madère to bandi ko pusana na suka mais avant to pusana suka na zana likambo moko madère on atika kolo na loba kana kotika kolo bate foka na loba likambo yo bo excusez nga ba mama to fandi na mama présidente il faut na lobango parce que na moni ki réaction moko sale maki dimanche et loko na zo lingana loba eza makambo ya elateli ya basi moi si ozo ya na église ayebike nde na zo na église coûte que coûte avant église et si na komata na chair le kalibo soit pasteur mais si ko elateli nini moi si azo lata moi si ozo mona moi c'est bien que na koleka na chair na komata likolo moi c'est la ti pantalon moko ekangiye OK ba papa baza simana ye ba komi indisposé moi c'est ozo matali na chair ala ti robe cinglé ba parti mususu liban je ne sais pas madère bon excusez nga nino ko ki ko ça parce que c'est loko moko parce que nous devons quand même yali bosu faut topé ça na nzambe respect à part nzambe faut topé ça pasteur na biso respect tant na zo matali bosu na lebi ke na komata et là tu n'angeza ni so na la ti bien tena le katé madère tozé sa ba maman na église ezali ezali place ya boule na église ezali place oyo muto zo ya kabo moyo église ezali esika ba futa ka muto ko landisa misala na ye tango muto zo la te eloko moni te eloko na zo la ta ezala ka bien te pona église ayoko tika bato c'est ça oyoko tika bato mama oyoko tika bato yo jeune fille na misu na nzambe basala ka babilo ko na bino bozo salate na église ezali esika ya kokende peto et puis omi na komiki tisanyo son na église ndenge bazo ya wana bayebi ndenge papa na biso alobaka ezalaki mukolo mususu akanga motema mais ayoko loba alobaki soki bolati tumwa bino ko na bino wana boleka liboso ote c'est ça mais tango komona mama azo ya na église amoni témoin ya koleka ni bosse zata kamati flare azipi alati blanc assi tango alati akamati kitambala azipi mais tango kenda ko vanda olongola susu kitambala bio kotika ngobongo mais tango zalaki na ndaku na yo yo ilataki bien te ba mama
tobongisa kolata na biso. Oui. Tola tobongisa kolata na biso tobongisa pena bana na biso ya basi. Po bana wana lobi na lobi ye pa kobota ye bana. Tolinga, tolinga te bana nyosi ya basi bakobota, bakobalaka. Eloko nyine bakolekisa bana na bango. Po eloko nyosu mutosala kana se difuto ezali. Biso tozana papa na biso azalaka bien. Lere mususu mesoki kaka lingi ayebisa yo likambo kozela lobite. Aza lobite tiko. Kaka sir plastique tiko tala. Soki akobenga no benga niyo. Mais toi yebana no eloko na elateli na biso ya ba mama. Topé sape tozo le kaliboso ya ba papa. C'est ça. Topé sape ba papa mususu kilo to ni pesa biso moko pe. Kilo. Kuya na biloko ulati mvondo ko mvondo ko zola mka 5 heures te. Oui, quand je suis venu à Koloba, excusez-moi, je suis venu beaucoup plus na ba paya na biso ba utaka bisike ebele nde ba yaka koya na église centrale na centre de vie spirituelle oza mopaya oza mama mopazo uta oyebike nde nazo kende na église na centrale na ebike ba koyama parce que ba yambaka ba paya parce que faut na beta moi cette place wana oyebike naza mopaya ba koyambanga na suka église ta ba koyamba yo na bante okoleka na chair mais tala tango zoya tala accoutrement na yo oza mama. Est-ce que les canachers ont été collés? Il y a un pasteur. Tout ça peut respecter dans Nzambi. À part Nzambi, il faut que ça peut respecter dans Papa Nabiso. Autant le lobby est le long de la zone qui est en train de se faire. Nala Tanini, tu dois être d'une manière décente de Balobaka. D'une manière décente. On a dit la main au lobby à ta soki. Et ça, le pasteur a tel misinga pemeni na ye, batunyo so bakoza la lèse. Pasteur a koza la lèse, ba papa ya batubazali boso bakoza la à lèse. Que pasteur a bendu a tel misio, ba papa bazali boso bakomi mal à lèse. Pasteur a zo kokali sousou koko. Vraiment, bandeko, ba maman, nazo senga bino bolimbisi. To bongisa akoutrement na biso. Parce que tant gozo bongisa akoutrement na ezo pesa yo poids. Yo moko na ezo pesa yo poids. Et puis tozo la ki sape bana ya basi yo bazo ya sima na biso. Parce que balandaka model na biso. So ki deja biso toza model te. Nini tozo pesa yo bano bazo ya sima na biso. Wana nazo senga bino yo so ba mama. E loko akolata. Bo talaka tangozo ya prière et loko nisaki juste rubrique moko tofongola ki pour que to ebandenge nini ya kopesa loko parce que na mona ki yango de na lobeli yango madame na moni déjà to pousani na suka émission na biso mokolo ya lelo juste maloboko ki kopesa bato bazola na biso to ebandina ko clôturer émission yesolo merci mamadou to zoye bisaka ka batrite bato bayeba yeso azali et loko nyosi yo ko sala. Ata elateli soki mutu musoso ko loba na lata boyepo o na sala boyepo na bala okobala okobala me kobala eza rapona biloko wana te kobala eza kaka ndenge bakokuta o modele yo za wana soki ya yo eza ka ya yo ata butu eyindi suka tongo etanaka butu soka yindi suka tongo etanaka okomona kaka mbali musoso ye ka modele yo za wana abandiko bongisa yo pokende presse na vite kosala boyo na zoe kenda na eglise soki na lati biloko bonde ba balinganga libala ekoyate bakolinga kaka basakana na yo basakani na yo pe mubali wana kokenda kobala kaka mwaso yo moni lokola zana tina te abandiko bongisa yo yangwana biso ba mama ya centre réveil toza sima ya papa na biso na mama nje tozo landa papa na biso bien. To bongisa ataye le belina biso ataye vandelina biso soki muto vandi na muto muto na salaka bulamu ifo pio pe o kopie bulamu wana muto salaka na minito tokomi ko kopie biloko papa na biso salaka mwini mamadu oui. Papa na biso asalaka alobaka eloko nyosi yo zanango yebakaka okozwa ata ulukinin banga kaka nzambe me okozwa. Eza la libale, eza la kovwaje, eza la koteka ye, epa walesa. Toko ma nabiso libre mama. Poto ebika nzamba kosala. Tobanga kelo ote. Topesa anka papa nabiso soki alobi makamo mususu. Ya azwa kananu ya ye moko. Achango na mesa, biso siko toba niko kopie. Ndengo kopie walesa, yangwe sala biso boy. Makamo mususu, toko lobate.
Amen. Merci beaucoup na ebiki ba mama baza ebele bazolanda biso na bamboke ebele na kitsa baza ebele na baba bipai bipai baba bamboke ebele bazolanda biso wana na yebi mama Rose mama présidente ya ba mama don na Paris azolanda pe biso mama Anna Marie Ampoukou France Azana France na Milouze alandara pe biso mingi alobi yepe abinga bi ndenge nini ba émission toza wana madubo sala kaka même moi quelque chose toza na mama Joséphine Zéa na Londres mama Lili na France mama Élisée Ambrosio na Suisse mama Madeleine na Canada mama Marie Kaseba na Norvège mama Mado na Montréal wana félicitations parce que d'ici là déjà bazo organiser une grande convention na centre d'ouvrage spirituel à Montréal, wana na lobby félicitations courage maman Mado. Oui, wana pe na ba maman Brigitte na centre de vie spirituelle Bruxelles. Na lobby na ba maman nyonso bazalaka bazo benga bazo déranger maman Dundenge nini pona émission. Maman Mado esunga ka biso bino nyonso na lingi bino na pesi bino nyonso. Merci parce que vous alaka wana pona ko encourager biso pour que musalo tozo sala Nzambe azana kati asunga biso nyonso. Wana na pesi bino nyonso merci kasina lobaka boye. Merci na ba régisseur nyonso Jonathan Gomazaki sima caméra papi keli bwa mwana régie kasina lo baboyé so bomoni ngani na fana zakanga mokote maman Angèle nzeba walisa azala kasima langa oya kuchaka kaka abi madu azotindika nga madu kende liboso nga za kasima na yo azotindika nga nde bomona kande musale zo sale maboyé merci pena pasteur a pesi biso espace ya kosala ke tomekaka nde na ku partager na ba maman ensemble merci beaucoup au revoir à la prochaine occasion.